Mini ya kimbonse ke policier abomi éclaireur pour na 1000 francs congolais tolanda. Ndeko oyo bozomo na alali boye na jeep ya la police aza ya kokufa. Babenga kabango ba éclaireur role na bango et ezalaka ya ko dénoncer ba kuluna topé batu ya mabe et pa ya la police po bakanga bango. Akufi pourquoi? Parce que ayaki comme d'habitude coupé sa sango na la police après que ça la descente policier moko oyo azalaki na ye babandaki kouwelela 1000 francs oyo bazwaki yango na terrain na kouwelela wana policier a bétillé masasi éclaireur a koufi sur place awa na commune ya Kimbonseke précisément na Mokali boyo kandeti bozalaki wana. Mais c'est déplorable. Totikala kaka kuna na Kimbonseke na quartier Mokali kuluna akati policier likolo epesi pasi tolanda. Lokolo ya policier oyo bazo finama ya moto boye kuluna nde akati yango na machete boyo kali solo. Na kuluna nde akati ye lokolo. Kuna na commune ya Maluku bakangi kuluna général Lyon toza ba détail. Mutu alali saka Maluku kimiate ye akenda na container a balusa yango pe azwa drapeau ya mboka akima na yango akimisa ba policier na commune ya Maluku ndenge siati ya Maluku ezalaka lisusu te général Lyonde akenda kuna akenda na drapeau ya RDC ye oyu la police elukiye lelo bazuye komanda ya sika ya Maluku alobi soki Maluku ezala kimiate. Nazala ba kombo pe na ba liste depuis naï. Kuna na commune ya Njili bakangi moyibi wa yibi saki ya loso element ya Michel Benamion. Bakangi ye na mikumba na ye le monsieur en question aza voleur qualifié. Awa tozali na escadron mobile d'intervention ya Mbata. Oyo ekumba makaepa ya major ni kanza mal à l'aise le navigateur ipende et sika wapi population bango moko ba yakina moyibi oyo obatinda ye na acquis de droit oyo ka communication oyo saki ya loso oyo oteka loso te na teka loso te oteka loso te na teka loso te oyo osiko saki osongo oh ça a l'os la côte est pas fait n'a rien à faire mini pas fait n'a rien à voir de quoi après mon bata karate va yemba moko moïb moïb elle n'a pas l'os quartier et sanga na commune ya Kimbonseke ba habitant ya coin oyo baza na condition de vie moko ya mabe makasi okondi makutu teke bazalaka na ville province ya Kinshasa. En tout cas na 21e siècle ba yebi na bango eau potable te tope mai ya régie des eaux donc awa ba salelaka kaka ba mai ya source na ya mabulu kaka ndenge bozomona awa ba mesana kolamuka 5h du matin mpona koluka mai. L'autre comique constaté que bilingue ceux qui balingani ba comique benga na ba fiancé sans pourtant ba boti ba kutana tolanda. Fiancé ezali une déclaration d'intention de mariage oyo batumi balé balingani. Kasi na culture na biso ya Afrique et sengaka rencontre ya deux familles oyo mwana mobali akendaka ko senga loboko ya mwana mwasi et pa ya ba boti na ye moyennant quelque chose. Et bah bien selon chaque coutume. Kasilelo, et zalaka na yango lisusu bongo te, bande kotope bilenge mingi, ba komi ko salaka makambu na ba sentiment to ebite, soki ba bosani ba culture na biso, tope bazo kopie kaka ba occidento to nini. Okomona bilenge mibale balingani, ba fami bakutana na bango te, soko landeli bien, ata ba adresse oyo mwasi to mobali avandaka, ba yebi na bango te, ba. Faites comme moi, je viens de trouver une solution pour ma famille. Mon oncle à Brazzaville, ma mère à Kinshasa. Na tindeli bango mbongona, tap tap send. Netika koto tinda SMS, no tindi mbongo. En plus, transfert d'argent sans frais. Netika na quoi rouge. Faites comme moi. Vous téléchargez l'application Nabino ya Tap Tap Send.
kaka na téléphone na yo. Otingi esika ozali, yepe azui esika azali. Pona numéro o ezali na M-Pesa, RTL Money, to Orange Money pona Kinshasa, MTN Money, to RTL Money pona Brazzaville, Tap Tap Send, na beti, na send mbongo, yamba mbongo ata na minuit. Tap Tap Send, mbongo elongo na poche, et koti na chombo. Tap Tap Send, you send me, send you. Yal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 
extraite les amibes, les levures, qui est un antipoison efficace aussi. Nous avons diazostumide qui traite les différentes formes d'impuissance sexuelle. Nous avons cité l'éjaculation précoce, les dysfonctionnements érectiles, l'azoospermie, le manque de libido, la fragilité chez la femme, la stérilité secondaire et chez l'homme et chez la femme. Nous avons Zinginalis comprimé et Zinginalis suppo qui traitent les différentes formes d'hémorroïdes internes et externes. Nous avons Sensiforce qui traite la malaria. Nous avons Diazolex qui traite les différentes formes de douleurs rhumatismales, douleurs au niveau du dos, allergies au pollen. Nous avons Miamicine crème qui traite les différents problèmes de la peau, entre autres les eczémas qu'on appelle communément les galas maladies RPC, le mabalata, tout ce qui est problème de la peau, le scoriasis. Nous avons Diabéwin qui traite le diabète. Nous avons Allium qui traite l'hypertension. Nous avons la crème Borex pour rallonger et puis donner le volume au trésor familial ou à l'organe masculin. Et puis nous avons Menga qui traite les différentes formes d'anémie. Et enfin, nous avons Dr. Maxon qui est une tisane qui traite le myome, le fibrome, les kystes ovariens. Ça réchauffe aussi les risques de la femme pour favoriser la fécondation. Nous avons également un antipoison qui neutralise pratiquement le poids de l'os. Kwa elamu na bayenyon so bozwi li baku ya kolanda basango na biso ya pokwa na lelo. Merci po na confiance pe fidelite oyo bozo ko bako pe sa na biso. Ngayi Berveline kitambala na zene senwa koza la konte ya presentation ya pokwa na lelo tika na tombe la bino bolandi malamu. Couloir Zénith o ekenda sangokuna na commune ya Njili eza ya ko beba na ndenga ko sakana te. Véronique Bemanga pesa biso ba détail. Likambo etali banzela awa na ville province ya Kinshasa toyebi te soki tolobela yango lisusu ndenge nini. Banzela presque ebele ya ville eza na état ya délabrement très très avancé. Neti awa na commune ya Njili, précisément na couloir Zénith pe na Sainte-Thérèse, couloir o ekenda sango bana poto mingi bayebi yango kasi ko tala ndenge ekomi na soni pe mawa. Na micro Ben Bemag boyo kandenge ba usager point oyo ba communiquer denzela o depuis kala ezala ngomelo ko mwa muke awa kala ka publicité sin place na ngonde ngeza ko zora ba beni nde ba bora ba mabanga na bazuti ba bwaki awa esili fit terrasse yango za pembeni car niveau pe yango ko bwa ka mabanga na mai so ke fandi ko mwa fanda wani zate ekiti na ka amba la mongo ko tina karnevo pe si ba rapport ndenge na ndenge azobo ya respecter biso population de biso ne muto vota bango na parlement kasi toza na posa nde bakoyi ko sale la biso ama kadamite banda awati college ya bonsom e bimiti armé ona wakinda yaka apo na bwaka mabanga ba palola bati la biso na mabanga kasi asuka ne na nzela ndenge eza bonzelo za mabanga ba ko saka te ba car niveau e keti armé di sali donc ne ko zwa carte de l'état. Ah non, mi votaki ngape nazam moko ya bato ba votaki yo mokozi couloir Zénith oyo ekenda kombo oyo yeba uzapeza mwana na biso ya awa kinwa oyebizela oyo nde zalili na pesa likanisi moko oyo papa na biso moko oyo apesaka likanisi ya Kishasa après election na yo tango prete serment keno zela oyo oko uta kingasani ebimi bosomi bosome katisi awa ekenji librairie kiseso ebimiti kapis eko diminuer mwamba mutage e osunga biso bien ata ne fiske na environnement communal atie la biso ata mabanga pamba dale tato kongola kambongo biso mona mezo to pesi bugumesre oya kala reponse a pesa biso zamenda yebina ye moko la population mais c'est Banjula baleli et pas ya gouvernement congolais pour nanzela oyo. En tout cas bakondi bosa la quelque chose pour nanzela oyo. Boze la kakate ba élection pour boya kokosa bango na ba polo. Population balobi cette fois-ci baza éveillé na ndenge ya kusakana te. Er yango yo boya kobongisa. O tolobakite tolobi. Bawe
va réagir par rapport à Mikanda au Basengi Bangomba Somba pour la moto Bolanga. Il bâche plus dans mon pire Mikanda moto 10 dollars, mais c'est ça pour Baboulgoumé, c'est ça pour ministère. Et non, il y a eu un bon été. Tant que tu as un ministre, il y a eu un Mikanda, tu as un bon abisso. Tu as un bon été. Bisso mon corps. Tu as une organisation qui n'est pas présente à Bisso. Il y a un bon abisso qui s'est assis à Mobimba. So et là to senga vraiment et pas général Kasongo. Bis tout na tiangu ko tanjil atia le boko vraiment. Ba to ba kufa. Ba to te ba we ba kufa po. O ba sala biso papa. Nsala moto eza makasi. Ba police na ba bugumba se bazwa ka mbongo to bula ka neti mbongo mboko eza nini. To zwa kombia po ko so mukanda na ba mbongo ba lobi wana. Eh papa. Ma police m'a opérationalisé, puis ma casse, puis surtout dans Njil. Njil, papa, c'est que mystique et ma race. Kobeta, Kosimba moto, Kosukisa. Mais bata transport, bah, deux mois, une semaine, bah, mon imokate, koti, bah, comme il y a un cannabis, ça te ressemble à soumis, canna, bah, 10 dollars. Est-ce que, oh, général, à l'obac, ça te ressemble à mon lissus? Tosomba, tes potes, Tosomba, Mikanda, ma casse, Tosomba, Mikanda, mais Tosomba, on a bien clair, tu sais. Bah, ta transport, bah, l'ingom, bien, bison, en zéla, ma casse, tracasserie, et l'équi. Si tu n'habites pas, awa, bison, t'es au kumba moto, gizi, la première porte, ça, bah, roulage, bah, n'y a bison fort, là, ta transport. Dans la journée, Phénomène que fout en bon assez dans le transport est commu fréquent. Michel Benam et Opesabiso ba détail. Apparemment, population ba mesani déjà na bizaleli oyo. Na ba arrêt de bis nyoso ya Kinshasa. Okoyo kakaka mbongo na se wanande bizaleli ya ba receveur ba koma na yango awa na Kinshasa. Transport oyo biso nyoso to yebaka na 500 francs kasi lelo ekoma komata pe kokita selon posa ya ba conducteur ya ba transport en commun na ba receveur na bango lokola ba yebi ke ba congolais to pe ba kinois en particulier bazalaka matata yango ba koma na bango kaka avant o mata na bis. Pardon madame, pardon monsieur, pesambongo na yo. Wana soki otuniku okoyoka 1000 francs, 2000 francs, tina 2500 kokamwa. To yebi bien, transport ezaki lancé neti banda tokolo babanda kingasanya suka ti zandu. Tebi ke prize la 500 francs. Mais lelo soki oyé transport wana ezala ka susuté 500 francs ezala ka susuté. Surtout biso tutoyaka ISC boy na tongo wana. Au moins, on a tout. Il faut banda makolo banda kuna transport passe. Si on comme à quartier 1, on a besoin IEC 1000 francs. Mbongo na se. On a besoin policier. On a besoin d'un au foot à mbongo na se. On paye 6000 francs dans ce moment de transport. Sur les athées, on m'a tâté. Et comme il a un gros siko, et les qui coûtent des acquis de bosso. Donc, ce qui va y est, sur Faraye, à Rocha, Prinaye. Olingo lingate na minute oso ke na zand ba 16h 17h kingasani 2000 francs 2500 francs yango totuni ba agent oyo bazalaka déployé na banzela surtout na ba arrêt de bus pona kolandela ba chauffeur pe ba receveur oyo ba matisaka ba transport ba sila tope ba kenda wapi gouvernement bale ezongi lisusu na kanabino po ba chauffeur selon bango balobi bazo matisa transport po ba embouteillage et leki makasi na banzela ya Kinshasa pe ba route secondaire ezalaka na yango te yango nde ezo pesa pasi epa ya ba chauffeur pe ezali moko ya ba cause ya munene oyo ezo sala ke transport e mataka kasi population oyo bazo souffrir oyo baza victime bango pe balobi gouvernement boluke la bango solution to ebite situation oyo soki ko suka wapi ba pesi ba ide na bango pona ko silisa makambo oyo ide nange ezali lete sengeli a penser na développement yali boso abaksa ba bus na ezali bele pona omema biso et puis sengeli a yebake monde ezo développer lelo monde mo mebeza na 3-4 moyens de transport nzela ya mabele nzela ya train nzela ya likolo pe nzela ya mai. Biso développement zate tozalaka kaka na nzela ya mabele kaka na ba makadam et puis na ba makadam ango ebele za ya kokufa ba nzela za difficile ba mbouteillage neti siko na sendwe eza na mbouteillage bokolongwa sikoyo bokokoma soki erni l'état akanisela biso azwa solution na makambo wana. Marché pirate na boulevard Lumumba ekomi ko déranger circulation makasi tolanda. Boulevard Lumumba.
Kumba awa tozali na district ya Tchango, précisément na quartier 1 Kimbuta na station wana bondi melanga soki obeti tour côté oyo vers 18h 19h Eko maka mama na wenze marché central kutu eko sa. Voilà pourquoi biso magazine BNB tokita kipo na kosa la constant en tambala moko accident de circulation e salema awa suite kaka ya batu ndenge bate kaka pembeni ya makadam e kreya ki ba dega ebele bino moko boyebi ya mbuteyage o ezalaka mpanzi ya Tchangu pas moyen. En tout cas, marché pirate, likambuya ba marché pirate oyo, ba zobeta sete kasi ba congolais, ba lingi kokota na ba yunza minene te, kaka koya kote kana ba makadam boye, en tout cas, eza malamu te, vina bino moko pe ezali a danger, tala nenge chauffeur o likolo ya kokima, embouteillage ya batu, bino pe ba marché pirate e payi, voilà pourquoi aye ko sala accident, il faut koyo ka kokota na wenze. En tout cas, gouvernement, Bobo Ranon mis sur le campé Taliba marché pirate Oyo et que ça l'a bien makasi, surtout à un district qui a Tchangu, Baza Penzama, Toi Mangongi, Bayo Karate. Kuna na limete salongo sokimbule beti bazali ko dinda moyen te tolanda. Tozali awa na commune ya limete na quartier Salongo bipai wa pitokuti mabota basundula mapango pona likambo etali mai kaka ndenge bozomona na bilili mapango edinda na ngambo mosusu population balobi bazaka kana likambo etali manque ya canalisation d'eau bakoma kosala ba effort personnel pona koluka komibikisa na likambo oyo po tangu mai edebordaka ba famille ebeli babungisa biloko bomo ipe biloko mosusu na mikro na biso boyoka ndenge ba expliquer ya njili ekotaka soki ba kongwa tindi mai njili etondi edeborde ekoteli biso ya boulevard soki mbule enoki oyo enokaka nyonso mai nyonso ekitaka et à coton de la biso. Baka niveau oyo ba chinois basalaki. Baka niveau wana ba chinois basali olie batika banzela oyo mai sengeli ekota kana kati ya kanivo bango bakangi badar nyonso ekangami na badar. Sikolo kwaza na badar moye ba mai ekota na kanivo ezate biso moko tozo sale fort ya kobongisa kobongisa kobongisa. Meto mona kata mukonzi moko te. Ata député mon côté o ya votami na quartier yo boye ay ata la problème na biso azate vraiment ezali pas mingi komona makambu ya boye na ville province ya Kinshasa ba quartier ebele et comment lango délaissé ba chef du quartier ba sala kalisusu ba suivi te pona koyeba topé kolandela condition de vie ya ba habitants na bango en tout cas biso magazine Ben Bemag tokolemba te kolobela population boye ka pe bo apporter soutien. Na commune ya Kimbonse ke policier abomi éclairer pour na 1000 francs congolais tolanda. Ndeko oyo bozomona alali boye na jeep ya la police aza ya kokufa. Ba benga kabango ba éclairer rôle na bango ezalaka ya ko dénoncer ba kuluna topé batu ya mabe et pa ya la police po bakanga bango. Akufi pourquoi? Parce que ayaki comme d'habitude ko pesa sango na la police après ko sala descente policier moko oyo azalaki na ye babanda ki kowele la 1000 francs. Oyo bazwa ki yango na terrain. Na kowele la wana, policier a betiye masasi éclaireur a koufi sur place. Awa na komini ya Kimbonse ke précisément na Mokali, boyo kandeti bozalaki wana. C'est déplorable. Omoni ki batuana ba éclaireur wana, di batuapé sa biso information. Balak sa biso place bakou na bazali. Il est vrai qu'ils étaient dans le mal par le passé. Mais on les a utilisés. Mais pour 1000 francs, 1000 francs, à Béti Massassi, à l'éclairer à Koufi. On a certains comportements criminels, la pollution a affiché. Il doit être traduit vraiment dans la juridiction compétente pour avoir quand même jugé dans l'acte autoproposé. Tout est à Kabango, il y a un centre. Les policiers avaient un monde qui est dans la maison, dans le magasin d'armement. Aux yeux qui ont les mesures de sécurité. Au contraire, on a quatre qui ont d'abord chargeur. Au sein des mesures, au fond de sécurité. Au sein des mesures de sécurité. Ceux qui battent les armes, quatre mois, ils ne vont pas. Ah, mon toit est déposé, ma arme dans magasin. À bout de ça, qui les a sur la carte. Voilà la population. Population, c'est civil, mon toit coupé. Population, mon toit est bon mis et bêtier.
pour amener que ça les actes moko ils allaient malamouté pour biso ba policier tu allais na mission combattre la population na biloko na bango voilà sa population la police sa population à Kofi baninga ne ba kusepelate oyo ezali solo ya soni pe pasi pe mawali susu kombo mandeko na yo boye likolo ya 1000 francs en tout cas Eza normalité ezali pasi makasi. Toti kalaka kakuna na Kimbanseke na quartier Mokali kuluna akati policier likolo epesi pasi tolanda. Lokolo ya policier oyo bazo finama ya moto boye kuluna nde akati yango na machete boyo kali solo. Na kuluna nde bakati ye lokolo un agent de l'ordre au sala musala ko battre la population na biloko na bango. Mais kuluna ye kokate lokolo. Donc moni chance Zambela la kate to bati maboko na batuana. Ils seront traduits et pas bango misengeli bakende pour bakende kuzo utumu na bango ne ba ampité ba kati lokolo ya agent de l'ordre sala musala kobati la population de lokolo eh bino bakuluna bokomi vraiment ko lekisa tina ko kata lokolo ya mapinga bokati yango na machette a bakondi bo sala quelque chose bon phénomène oyo ya bakuluna awa na Kinshasa malgré bazo kende kan ya makasese mais en tout cas changement eza na ngote toke kuna na commune ya Maluku bakangi kuluna général Lyon toza ba détail mutu alalisaka Maluku kimiate ye akenda na conteneur a balusa yango pe azwa drapeau ya mboka akima na yango akimisa ba policier na commune ya Maluku ndenge siati ya Maluku ezalaka lisusu te général Lyon de akendaka kuna akenda na drapeau ya RDC ye oyu La police est loukiye, lelo bazuye, commandant ya sika ya Maluku, alobi. Soki Maluku est dans la kimiate, nazala ba kombo pe na ba liste, depuis naye. J'espère, oui, l'eau nazo sko ki se wekoza la 20 ou bien 21 ans, na 18 jours, déjà nana 21, koulou na oue penza oue penza ba lalisa ya Maluku te. Netio ba Lyon, ça fait 2 ans, na rapport souciate existe akate na commune wana ya nini, zone 4. On a eu à Balola conteneur, à Yapazo conteneur, à Kata, à Teka qui n'a drapeau. Bakoka était, mais net n'a yaki na mission, papa Zoula, Pesa Kingaï, commandant Sylvain Nukasongo, le commandant ville, mission n'a pas eu à Koukakouluna, n'a eu à Makamao, que j'avais mandé la bangote. Oya Koulubakaki, l'on a beaucoup mess n'a pas eu à Toso Salamoussala et l'on a eu. Net n'a pas eu à Kangabanguna, beaucoup mess, boutou, moi, moi, il n'a beaucoup mess. Bombé, Yangoyo. Ya kolobezate ki talatala yango na ye akende si ba policier na prison machete na ye ezali j'espère ezana kacha mutuka tina ko bene minono ezate po sa kangama kangama ya bi makabalion ba machete ya balion yango yo le lo eza 2 jours to tiko rate ye asal de gars ina souciate ne kirina ye aye bien venima pona kozwa ye azane ting ngombe wa maseke ona pona kangeza bitumba parce que biso azato toro mais biso ne toye ko kanga toro na bilamba rouge to zaki menacer Njoka tobozani ke toro fo kangi sambilamba. Nde iwa na balion. Yako benda minondo ezalite mama papa Maluku benda mwana nayo. Politicien somela bango ba filé ba kota fleuve bazo ba mbisho na bateka bisune bateka cher. Mais soki ka machette a vaut mieux mourir que vivre à genoux. Général Lyon atayomoko obalusi conteneur auquel susu na drapeau ya République démocratique du Congo. Ah atayomoko lobaka katoyo kayo. Ngana wate ngana mwana maluku na bodem na maluku na bodem na inkene o te salama kuna eh botuna ba lokalite ne ba ebaga sani yo salama ba Rwanda asala na ipeme ya esko yo ba trande ba machete te yanga ite ngaka ngali balio esko yo tike fese esova makazi veut dire sovara ngana mungala na loba na verite félicitations à la police ya maluku polelo Bakula la na kimia po général Lyon akei kuna na commune ya Njili bakangi moyibi wa ibi sakya loso element ya Michel Benamion bakangi ye na mikumba na ye le monsieur en question aza voleur qualifié awa tozali na escadron mobile d'intervention ya mbata oyo ekumba makae pa ya major Mikanza Malalez le navigateur Ebende esika wapi population bango moko ba yakina moyibi oyo
po batinda ye na acquis de droit boyo ka communication oyo sa ki aloso oyo oteka aloso te na teka aloso te oteka aloso te na teka aloso te o siko sa ki ozo ngwa o sa aloso na kote pa ve na ngana pe mini pa ve na ngwa li bande koi a pe mo bata quartier ba yemba moko moyi moyi ba nga iba loso ko ya ba kainga na ngwa papa mbela ezali ke il faut avoir etum bo makambo tozali ko boya nde yango ezali ko continuer mutu sa zo wumela na makama model boy so ki azu etumbo te akobongwana te akochange te il faut za etumbo nde na sima abongwana bande komiyibi pardon bo luka kop mosusu po population na la police ba koma na bango deja misuga population ya quartier Sangana commune Kimbanseke ba vivaka lolenge nini tolanda quartier Sangana commune ya Kimbanseke ba habitants ya coin oyo baza na condition de vie moko ya mabe makasi okondi makutu teke bazalaka na ville province ya Kinshasa en tout cas na 21e siècle ba yebi na bango eau potable te tope mai ya régie des eaux donc awa basalelaka kaka ba mai ya source na ya mabulu kaka ndenge bozomona awa ba mesana kolamuka 5h du matin po na koluka mai Je ne sais pas si tu as un petit peu de temps. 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 Tu as que côté pas wengamba cimetière nangambo ya kimfuta nangambo kuna ya mosengo ba melame to melana ko zota maya ko mela e bongo likambo etali courant wana kutu bosana na yo snel a bosana na e coin oyo jamais atela bango ata poto moko ba yebika ka ko salela ba pano po courant bosana tande ba tandi ba pano pe ba bateri na moyi boyo lokwa bazo kausa bilamba po na kaka na butu ba pelisa minda en tout cas ezo pesa pasi mingi komona makambu ya boye boyo ka communication oyo ce problème ezali ba tia biso kura po molile leki ba kuluna ba jeune fille donc ba ndako ici la te koma ya bango donc ba do ba faze abaza ebele biso ba mama to zonela obana biso bazo bota ma wa ma wa na passe devant ba autorité bazo landanga to saying vraiment to za na posa courant côté oyo portala mulili zale sécurité po na par rapport à mulili zale donc to za na besoin à courant manque ya électricité na coin oyo et memela bango insécurité na ndenge ya deux fois té en tout cas tous interpellé bino bakonzi ya mboka boya kotala nanu ba habitants ya quartier Esanga awa na commune ya Kimbanse ki entoura yoko sala bien makasi so bolukeli bango solution pour ndenge bazo vivre ma il faut la mukaraba 4h ba 5h courant kutu bosa na poso komika ka 19h okotaki na ndaku te bako 4h li peka po mo lilo ezalaka na coin oyo orondi melanga ite en tout cas bakonzi botala nanu ba habitants ya quartier Esanga po baza peka bana Kinshasa baza bana mboka Na rubrique na biso ya découverte to sali bino element ya mikungu o elia makamingi mingi na le grand bandundu tolanda Mikungu ezali légume originaire ya le grand bandundu ezalaka na couleur ya pembe ebotaka naturellement na zamba babuka kayango tango ezali nanu jeune plante posoki ekoli ekoma kalikasa ezalaka na ba vitamine pe ba vertu ebele pona santé okoki kolamba yango na ba forme ya ndenge na ndenge boyoka communication oyo Monsieur le rumbiste, et qui riche en Bonaville, ça va nettoyer. Thank you.
déjà disponible. Minyango Salinga qui est de Paris. Nabenga Bayamaye. Manu Lokwa. Nabenga ta grand-père possible. Sur la ville d'Abisso, ma mère fondation du Salis. Avoir assuré obsèque, avoir assuré habitation en Europe. Pas de dire la cause, ça on assuré. Même l'assurance habitation. L'assurance qui assure une diaspora africaine. Et ma mère. Kala, yo yeli susu, non, les salici assurance. Yo oyolingi, o s'assure, yaka, assurance auto ezali, assurance rapatriement ezali, mutuelle de santé ezali, assurance auto ezali, nami susu oyo koluka, ni osu ezali, na les salici assurance. Ndegona a vu traitement, ndegona yo, bakundiye na mola mounion surtout, vraiment te soutenir, c'est une bonne idée. Vous en mona? Quand il y a fondation, les salles ici. Le père et ma mère, on a la vérité, le côté exacté, banda et banda, fidélité, tout n'a pas été le papa de Gims. C'est l'assureur qui assure. Et ma mère a eu les fondations, les salles ici. Et na bateau, on va jouer le bateau Congo, il faut aller bien, on va jouer sans la paix qui est Congo, on va jouer. Pourquoi la vie n'est pas ma mère? L'assureur qui assure la diaspora africaine. Le handicap, la merveille, pour soutenir fondation, les salles ici, la vie n'a pas été ma mère. Automobile. Le permis français, le permis étranger, nous sommes. Il y a un amour, au revoir. Papier en silence. Fondation, Lissalissi. On a pas meilleur Congo, mais ma meilleure. Fondation, Lissalissi. Solution panée, ce qui est panée, t'es what? Ciao. C'est votre frère, Père Condé Israël, que le bon Dieu vous bénisse. Siloé 2022, c'est un événement monné, c'est un événement sacerdotal, prophétique pour la bana liboso, aîné de la famille, responsable de famille, vous avez invité à l'événement. C'est la 23e édition. Tout ça, c'est un événement pour la bana liboso, pour la responsable de la famille, pour la bateau, c'est un cas résistant. Pour na bateau ba condamné bango condamnation et kweyaka à chaque événement autour salaka c'est quoi événement autour autour na kati à Paris alors éviter la gezayo aimé de la famille yo nous invité nanga responsable yo mtu ba condamné na sorte nyo so maladie aux invités nanga to rosala le 18 juin bomba d'atsuana 16 rue des Couvriers 95 200 na Sarcelle. Place événement ya bana liboso et ko salama yo tozo landa kaka sikoyi okwaya kana nzambo a visitaka ngana ndimara nzambe ya Abraham ya Isaac ya Jacob nzambo salela Simon Kimbangu azan nzamba munene nzambo salela Aidi na Bala azan nzamba munene nzambo salela papa nanga Bolia azan nzamba munene yoka oza invité na ngai yaka to bondela nazo peso adresse église yaka to prier 9 rue de la Poterie Saint-Denis mercredi 15h service prophétique et délivrance dimanche 15h eza haute spiritualité kozangate yum chokozali a partir de gare Saint-Denis aux tram et memayo épiné sur Seine qui tana deuxième arrêt Delonné Belleville 15h juste service et bandi. Il y a une famille. Au moment où vous avez un sikolo, la personne numéro benga. Tant que vous benga, ndima prophétie, ndima nzamba lobaka. La personne numéro 0033 7 66 27 40 02. To pesi faveur na batu tout vos alibanda mboka. Comme la naka requête. Tinda kombona. Ozala mwana na zobela. Tinda. Partout bisi vos ali. Tinda. Tikanzamba pambola bino. C'était votre frère, Père Condé Israël. Sacerdoce sera taraté. Jamais errata. Soyez béni au nom de Jésus. Merci. Kaka na découverte pa yo Emmanuel Anika Kampika na machine
à essence. Michel Benamo commentaire. Caméra ya BNB Mag ezalaki na terrain esika wapinde ko mobali oyo asalelaka machine ya essence pona konika mbika na pilipili. Awa ide ya kotuta bosana na yo oyekaka na mbika to na pilipili na yo pe na mwa minute ya moke oza mobimba. Bino moko boyoka communication ya ndeko Emmanuel. Oh, machine ya mbika nguba mbika na pilipi machine salami na bajister batu pa formango bajister tozi yango na Brazzaville na Brazzaville yuti nda Brazzaville yango biso na kishasa biso yuti yango ko tosali na mbika bango bandonika nini fufu biso to forme na machine na mbika. Et ça, la licence, on est à 3 litres. Difficulté, ça, sur le bon côté, continue à 4, au rocata. Il n'y a pas de difficulté à ébeler, et au bébé, au boucan. La difficulté à ébeler. L'avantage à ébeler, sur au salamo, au rechanger corps, au salamo, pour bénéficier de la bâtie à Kikuluna. Kikuluna est à ma vie. Neti, et nous, on est sur le jour, on va battre ébeler pour passer à la moussala. Tozo luka batu ebele po basa musala eze ebele. Ba place a ebele po batu nyo so basa musala. Tozo pesa bango konsei batika kuluna, batika bulibi, batika ba makamwa mabe. Ba jeune na bengi bino combien de fois? Il y a pas de so métier. Soki olobi na Congo misala ezalite tia ata mwa mesa na yo. Po oluka o survivre po ki sopeka eza mabe makasi o pesanga. Kabelanga eza malamute. Le lot komi ko constater que bilenge soki balingani ba komi ko benga na ba fiancé sans pourtant ba boti bakuta na tolanda. Fiançailles ezali une déclaration d'intention de mariage oyo batumi balé balingani. Kasi na culture na biso ya Afrique esengaka rencontre ya deux familles oyo mwana mobali akendaka kosenga loboko ya mwana mwasi et pas ya baboti na ye moyennant quelque chose ba bien selon chaque coutume. Kasi lelo ezalaka na yango lisusu bongo te bande koto pe bilenge mingi ba komi kosalaka makambu na ba sentiment to ebite soki ba bosani ba culture na biso to pe bazo kopie kaka ba occidentaux to nini okomona bilenge mibale balingani ba fami bakutana na bango te soko landeli bien ata ba adresse oyo mwasi to mobali avandaka bayebi na bango te. Baye kaka mbala moko bakutani bolingo eleki sukali oko sutuka na restaurant na bar tope na malewa ya ya mbala moko afukami o veti m'épouser omona mwa mwasa bandi koseka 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 wana bakamarade na pembeni bayebise oui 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 andima rate andimi atie loboko bagi kota rate wo akotisi bagi ya fiançailles ba komi na bango ba fiancé ba parent ba meli ata bouteille morote ya secret ata bouchon ya gene waya e mokilio yo population balobi moi la mobile jeune garçon a que ne peut se présenter pas à ma famille à moi si la famille à moi si bah adopter un ok moi la biso à partir de l'eau à du fiancé au tout bien à la canal femme là qui fiancé était là qui copinage il y a deux personnes bah ça n'est pas moi ça bah que ça la n'est pas moi qui fiancé à la car reconnu dans l'état oyo famille ami des familles bah coutani bah yebike moi on a besoin d'un engagement qui ingrane na na botama na village na biso moi si on a cette peine naie na okende pa na bango na masanga na pesi masanga ba muninga erka ba muninga wana ebake na bando fana na mwasi na ngai er tuna lingi bana ba vantire olatie bagi penga pena za mupanzi pena ko swa eka kana ko kimise pe bagi ne tuli awa nde to suki si bongo presentation ya magazine ya poko na lelo. Merci po bozala ke bele branché po na kolanda biso soki bo sepela ki na edition ya poko na lelo to pesi merci na équipe technique pe rédactionnel mobimba ya BNB Mag to pesi mbo na Tracy Mbelenga na Tedise Tosa Olia depuis Paris ngai na bino tukutani mokolo ezali koya.